toza na esengo esusu ya kozala na bino na kati ya chaîne ya biso ya YouTube. Nayebi ke boza ebele bomesana kolanda biso, toza na esengo parce que bato nyonso bazosepela biso mpe tosepela na biso chaque jour. Tosepela biso chaque jour pamba te kozala na kati na bonzambe eza esengo makasi. Yango wana opesa bino nyonso mbote na kombo na Yesu Kristo. Nayebi ke biso tozali awa tozolobela ntina etali 3e testament. Yango tokotika bino boye te, chaque fois il faut topesaka bino biloko ya kolia. Pamba te Jésus azoloba na mokanda na ye ya Jean 4, soki totangi Jean 4 verset 34 alobi boye. Jean 4 34 toyoka elobeli ya Jésus ye moko ndenge azoloba alobi naotanga yango na kombo na Yesu Kristo na 34 alobi boye. Jésus leur dit: ma nourriture est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé et d'accomplir son œuvre. Omoni Jésus tango azosala volonté ya tata ne azokokisa nde azolia, c'est-à-dire wana nde santé na ezokola, wana nde azoyoka bien, wana nde azo na feti na aza na mesa. Soki azosala volonté ya tata ne azokokisa nde afandi na mesa nde omoni place ya liaka wana. Siko kosala volonté ya Nzambe kolia oyo ya Jésus eza différent oyo ya biso. Po biso kolia na biso ezali ofandi na mesa ozosala bafeti na yo, otie ba hamburger, otie ba shawarma, otie ba biloko nyonso ba mayonnaise nde ozolia. Mais Jésus oyo ayebile ye so olingo oyoka Jésus alali nzala, ça veut dire osesu volonté ya tata na ete. So sa volonté ya tata na ete alali nzala, ça veut dire Jésus soko kuti aza na nzala. Soki azoyeba na mokanda ya Matthieu 25 kuna ke nazalaki na nzala, ça veut dire azosala esu volonté ya tata na ete. Nazalaki na nzala boyaki kotala ngai te, ça veut dire nazosala volonté ya tata na ngai te, mais boyaki kotala ngai te. Ozomona siko po nzala ya Jésus eza ndenge moko na ya biso te. Po ya biso ezali olia bamapa, olia soso nde ofete. Mais Jésus tango azosala volonté ya tata na nde aza na kati na feti balingami kati na nkolo nde ekola ngai ndenge nazali awa. Soki naosala oyo makambo naosala oyo te naoka elengi te balingami. Soki naosala makambo oyo nazosala oyo soki nasali yango te nazokokwa naza motu moko boye bakanginga quelque part na kasho boye pesanga biloko olia te. Yango sikoyo esengeli na teya po ete nayoka bilengi ya Nzambe, nayoka bilengi ya Nzambe, nayoka guvu balingami kati na nkolo. Yango naokokotika bino te, toujours faut napesa bino bilei ya mikolo na mokolo na te ya bino nasala volonté ya Nzambe. Koso tosali volonté ya Nzambe yo osali nga nasali biso nyonso osali Nzambe akozwa lokumu balingami kati na nkolo. Psaume 104 verset 3. Psaume 104 3e verset. Naotanga yango na kombo na Yesu Kristo. Yo pitanga Bible 104 3e verset. Il forme avec les eaux les fêtes de sa demeure. Il forme avec les eaux les fêtes de sa demeure. Soki asangisi mai nde asangisi yango nde aforme sikoyo mai wana asalisi yango feti. Jésus asalaka feti na mai. Ça veut dire soki il forme avec les eaux les fêtes de sa demeure. Asali feti ya ndako na ye. Ça veut dire soki amoni mai apesi yango forme siko feti bandi balingami kati na ko. Omoni sikoyo bafeti na biso na ya Jésus eza différent. Ya ye azwi nano mai asangisi yango asali yango apesi yango forme nde abandi kosala feti balingami. Sikoyo Jésus afetaka mpe yango ntango bino bozosala feti boyebake feti mpe ya Jésus ezali. Yango nzomona na 3e testament tolinga mingi kosepela parce que tosalaka feti yango tout le temps toselebraka yango tosalaka yango na kati ya mai. Mai nini balingami? Ecclésiaste 11 1er verset. Na sisam. Il forme avec les eaux les fêtes de sa demeure. Il prend le nuée pour son char, il s'avance sur les ailes du vent. Moi Jésus sikoyo azana forme, Nzambe sikoyo azana forme na ya feti ya sala. Asali mai azobanda sikoyo kotambola likolo ya niwe, azotambola na niwe, azotambola na mapata nde abandi kotamba. Nde omoni soki omoni mapata likolo kuna ebandi kotambola lobake kote oyo yindi mbula nge ebanda kobeta. Nzoka nde ntango Nzambe azosala boye feti ya mai deja ebandi na niwe. Et puis azo avancer na char na ye na tango mpepe zoya mpepe bandi mpepe nde Nzambe nzoka nde azoya. Tango mona mpepe ya mbula bandi wana nde koya ya Nzambe yango wana. Tango mpepe wana ezoya Nzambe nde azoya. Yango wana sikoyo omoni ke feti wana po osala yango célébrer yango esengeli mai ezala. Mai nini? Mai nini? Ecclésiaste 11 1er verset.
Ecclésiaste 11, premier verset. Jette ton pain sur la face des eaux, car avec le temps, tu la trouveras. Jette ton pain. Soko zana lipa nayo. Neti tozo sala feti. Soko moni mai, bwaka lipa. Po na kati ya mai, feti ezo sale. Tango bwaki lipa na kati ya mai, avec le temps, oko retrouver mapa nayo. Oko retrouver mapa wana na mai, bwaki balinga mi. Yango moni lelo feti na biso tozo sala toko ka kosala ta ndenge Jésus asala kate. Chiko biso esenge to sala feti oyo ya mai. Tango moni mai bwaka lipa, tango mai ezo sepela, mai ezo sala feti, mai ezo ningana, tango azo pesa mai forme. Faut bwaka lipa na kati ko profiter. Enge kuloba nini balinga mi kati na polo. Mai nini. Proverbe 20, versets 5 à 6. Les desseins dans le cœur de l'homme sont des eaux profondes, mais l'homme intelligent s'est épuisé. Les desseins dans le cœur de l'homme. Tango moni mutu azana kati na destin na ye na mutema na ye, eza mai. Siko na kati ya mai, eza destin ya mutu. Destin ya mutu eza mai. Siko moni mutu azana kati na destin na ye, bwaka lipa. Puisque soko bwaki lipa na kati ya mai fete salemi. Ça veut dire soko zwi lipa oyo uti likolo bwaki yango na mai na kati ya destin ya mutu. Mbala moko fete ezo salemi. Balinga mi kati na nkolo oyo eza makambo ya mbinguni. Tango mutu aza na kati ya koti na kati na destin na profite ko bwaka lipa. Bwaka lipa koti sa mutu na kati na destin na ye te ya ye a comprendre destin na ye. Feti ya Nzambe esalema balinga mi, volonté ya Nzambe esalema, bilei eliama. O Yesu, tango siko mutu aza na kati na mai, akoti na kati na destin na ye, bwakela lipa, tsunga ye na lipa, lipa nini? Jean 6 verset 50. Jean 6 verset 50 nini? Balinga mi tanga Bible loba. Tanga Bible loba. Nzambe sunga bato bazolanda. C'est ici le pain qui est descendu du ciel. Joua lipa oyo uti likolo kitisa yango na se. Afin que celui qui mange ne meure point. Oyo akolia lipa akufate. Tango mutu aza na destin na ye, bwakele lipa. Tango alie lipa akokufa isusu te po akosalela destin na ye. Pour faire voir que destin na yo, destiné na yo, et pas ya Nzambe, obotamaki kaka te, po banda kosala buzoba, obotamaki kaka te, po banda kaka o, Nzambe, pesanga musala, Nzambe pesanga mwana, pesanga bongo, ozaki, obotamaki pe po osale la destin na yo, oyeba, omiyeba, ososo la destin na yo, mais po ete oyeba kosale la destin, il faut bazwa lipa, babwaka na mai. Mayo eza destin na yo babwakela olipa na kati ndi pe uti likolo yengi koloba nini liloba ya Nzambe nde Jésus nazotanga ngo na verset 34 elobi boye na mukanda ya 34 il dit Seigneur donne-nous toujours ce pain. Jésus leur dit je suis le pain de vie, celui qui vient à moi n'aura jamais faim et celui qui croit à moi n'aura jamais soif. Le pain de vie, ce n'est que Jésus. Il faut que na Jésus pas ya batu. Ba nyonso bakoyoka lipa wana, bakoyoka Jésus, ba comprendre Jésus, ba ozesu na soif, ba ozesu na posa te posa nini. Ya kosala makambo mosusu ezali en dehors ya destin na bango. Yango moni mutu soki akoti na kati na destin na ya boyi biloko nyonso akomi koyoka nzala isusu esili. Nzala eza te puisque tango akoti na destin na ya akomi kosala kaka volonté ya Nzambe, akomi kolia, akomi kosala volonté ya Nzambe. Azokosaka posa Nzambe parce que azosala la destin na ye malinga mikati na nkolo siko destin po ete esale mesengeli Jésus lipa babwaka ngo na mai oyo eza destin. Tango bakubwaka na mai esengo ekoti mutu deja bandi komiyeba bandi komisosola baninga mi lipa euti likolo lipa euti na sete na toti otanga na Jean 6 verset 50 lipa euti likolo. Ça veut dire quoi? Balobelo makambo euti na Nzambe. Nzambe nde azali ko balobelo makambo na batu te, balobelo makambo na biso te, balobelo makambo ya bokoko te, balobelo makambo ya mboka te, euti likolo te yango eza makambo ya se.
Je suis qui va boire qui lit par contre Jésus na kati ya mai fête et bandi parce que volonté en nzambe ndezo sale mabali na mikati na nkolo na verset 28 Jean 6 verset 28. Il dit que devons-nous faire pour faire les œuvres de Dieu? Œuvres à volonté. Tokosala ni poto sala œuvre en nzambe. Tozana mai, tozana ba destin mais ba okobwa kalipa na mai te. Bokoka kokolakisa biso Jésus afungola biso miso tomona ba destin na biso te. Tosala ndenge nini? Pour être tout quoi ça la musala œuvre ensemble. Ma nourriture de faire la volonté de celui qui m'a envoyé et d'accomplir son œuvre. Que devons-nous faire pour accomplir son? Il dit que devons-nous faire pour faire les œuvres de Dieu? Toko sala to sala nini pour to sala pratiquer ensemble. Pour pratiquer ensemble ko sala yango libanda ya destin ensemble teko ya chakati na yo. Ono suzo sala les libanda ya destin ensemble kati na yo te. Ils ont une œuvre morte. Ils ont une bonne ils ont une vie puisque Jésus a continué à quantité. Vie à Jésus a continué à quantité. C'est-à-dire quoi? Boye, biboanya, balakisi yote, basosoli yote, bonzambe, bonzambe afandi sango na kati na yo, ils ont kokufa. Yango moni lelo tozo na 3e testament pour na kosekwisa Jésus na kati ya bomo ya moko na moko. Mais bato bazo linga te balinga mekati na nkolo bato bazo boya lilobo na motema moko bato bazo kokakako baolinga ka basala kama kamuna bango baolinga ka batambola na molili baolinga bayeba te destin nzambe na kati ya bomo ya moko nzambe atiaki nini po ete mutu na mutu asala feti na mai et puis œuvre nzambe sani ekokisama yango wana nazosenga na bino bato bozolanda chaîne na biso boyika mpiko bobenga bana ya 14 15 ans 20 ans na zolo bayango bateyama na liloba oyo babongola mitema basalela oyo nzambe akoma mpona bomo ya moko na moko eza teke koya kokopie koya kolukaluka baproblème ke église koluka baproblème koluka lolendo ozochange bilamba chaque jour na chaque dimanche na église mais bizaleli ozochange te bizaleli ozochange te mpona nini po ete ozosala feti oyo ya nzambe te ozosala feti na bino ebiaki bafeti nyonso Jésus akendeki te. Jean 7. Jean 7, premier verset. Après cela, Jésus parcourut la Galilée car il ne voulait pas séjourner en Judée parce que les Juifs cherchaient à le faire mourir. Or, la fête des Juifs, la fête des tabernacles était proche. Et ses frères lui dirent, pars d'ici et va à Judée afin que tes disciples voient aussi tes œuvres que tu fais. Personne n'agit en secret lorsqu'il désire paraître. Il désire paraître. Si tu fais ces choses, montre-toi toi-même au monde. Car ses frères non plus ne croyaient pas en lui. Ba frère ya Jésus bazondimela ete ndenge nazolo baboye makambo na olobo ya 3e testament batu nyonso baza na 2e testament na 1er testament ba kondima jamais Jésus oyo lipa oyo ya likolo ba kondima yango te po bango ba mesana na feti ya ba fin de l'année feti ya ba Noël feti ya ba Pâques oyo zo célébrer ma libanda na bango mena kati bo eloko ite or lipa oyo mayo eza destin ya mutu de fêtes singele salima mutu tango a comprendre destin na ende fêtes bandi mais ce ko ba fête mususu ba invita à Jésus ya bato bazo sangana ba juif bazo sangana na Judée bisikani ba juif balinga te Jésus atikala na bomo balinga Jésus ba boma ye elingi ko bani balinga ba boma liloba nzambe balinga liloba nzambe za na bomo ite balinga liloba nzambe oyo eza Jésus lipa likolo et vivre te se manifester te des places yango siko ba juif ba kende ke fête na bango yango ça veut dire quoi ba fête yo bozo célébrer au moins mutu azo célébrer fête azo sepela na nzambe asali okotala bwe na kati na nzambe asali eloko te nzambe atikolo sala eloko te po kosala nzambe eza na partie ya mutu soki asosoli destin nene nzambe abandi kosala siko fête mosusu ba invita Jésus yoka Jésus. Personne n'agit en secret lorsqu'il désire paraître il désire paraître. Si tu fais ces choses, montre-toi toi-même au monde, car ses frères non plus ne croyaient pas à lui. Jésus leur répondit, mon temps n'est pas encore venu, mais votre temps est toujours prêt. Mon temps à moi. Et il a noté, nga moyena kende na fait tu as des depuis ce bozo sala makambo za destin na bino te
tellement ça tant na bino bozo ça makambo ya apparence, bozo ça makambo ya pension, bozo ça makambo ya envie, bozo ça makambo po kingandi asali fonga pena salisa neti ya latinga pe fona lata ngana okende na feti wana te ndi Jésus azalo baboyo ndi lilo bezo senga bongo ezolo babongo puisque na kati wana mutata moko ngako découvrir destin na ya zate. Jésus leur dit, montez, mon temps n'est pas encore venu, mais votre temps est toujours prêt. Les mondes ne peuvent vous haïr, moi ils me haïssent, parce que j'irai de lui le témoignage que ses œuvres sont mauvaises. Mon Jésus, tant que tu as ça, fait une sous. Oyo eza feti ya destin na ote azolo ba mbala moko ba œuvre na yo ba pratique na yo eza mabe. Montez-vous à cette fête. Pour moi, je n'y monterai point parce que mon temps n'est pas encore accompli. Ça veut dire Jésus tant na yezo kokate parce que bazo sala makambo mususu. Au lieu batika Jésus akota na kati na destin na bango non. Bazo sala fête eza ni banda ya bomo na bango. Fête Jésus sala ni banda. De Jésus azo ba tant na bino ezali bino boza toujours prêt. Bo sala ba fête na bino ya libanda. Mais kati boy nga kutu Jésus c'est la naissance de Jésus nga Jésus non ko bota mate nazo bota mate okukuta bato ba botami kuna eza ba tata mwasi na bino ba noko na bino ba pasteur na bino ba ennemi na bino de ba botami so to tuni yo na mutema na kanda ni oza kanda na ngo ngana sa kanda ya pasteur ça veut dire kanda nde efandi na kanda ya pasteur nda botami na mutema na yenda afandi kuna. Pasteur a été à Kawana na 3e testament na kanda nae. Ça veut dire ozomona ndengai. Est-ce que ngai ndi ofandi singa kuno kangeli nga kanda. Ndenga ndi na botami. Or ngai na ata na botami na kubikisa hote muta kubikisa eza Jésus. Soko kangeli nga kando ininga ozotonga nga olobi azabu na kubikisa hote na kotonga wana. Oh bandoki baloki ngai na kangeli bango motema na olobisa bango ofandi si ndoki na motema nayo. Olo Jésus nda afanda na motema nayo non. Est-ce que ndoki a éclairer? C'est Jésus qui est la lumière. Mais ce que ba fait yo bazo sala Jésus abotami na ete. Po Jésus abotama kali banda ya mutute. Jésus kutu na bomo ya moko na moko azaya kufa. Romains 10 verset 8. Romains 10 verset 8. Nota on a compris Jésus Christ. Romains 10 verset 8. Et le Bible tanga yo pe place aux ali. Romains 10 verset 8. Que dire donc? La parole est près de toi, dans ta bouche, dans ton cœur. Or, c'est la parole de la foi que nous prêchons. Si tu confesses de ta bouche que le Seigneur Jésus, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, puisque dans ton cœur, Jésus est déjà mort. Il faut que dans ton cœur, Dieu a ressuscité Jésus na kati na bakufi, na kati na mutema, akufa aza na mouvement te, azo bouger te. Na kati na mutema na Jésus azo bouger te. Ya moni soki makamabe ye osali na yo. Soki kindoke ye oloki na yo. Moyibi ye oyibi na yo. Lokute ye olobi na yo. Ofinge ye ofingi na yo. Po Jésus kuna azo bouger te, aza kukufa. Nano aye kokota ozwili pate obwaki na kati na mai po tozwa esengo. Ya mwana lelo monde tozabwe mboka za kubeba, bato baza kubeba, ba passer baza kubeba, ba église za kopola. Bato nyonso bafandi kuna mutema na bango kuna Jésus aza kokufa za mouvement te. Po soki Jésus aza na mouvement oyiba mbo na kesa ya leta te. So Jésus aza na mouvement okoyina mutu te. Soki Jésus aza na vie oko swana te oko chola batu te oko kangambu te oko ka ba problème te oko cha batu mal à l'aise te pote Jésus aza na vie mais Jésus aza na vie te mais bozo célébrer abotami kwa puis banda oli banda zamba sa kuna te yango moni lelo tozoya poto la sabino fête ya Jésus bo bando ko fêter nanu bo fêta te na 3e testament de boko fêter mukolo Jésus akoya lipa to boaki na kati na mai to boaki na kati na destin na yo à ce moment là au sentir que oui na se découvrir na miyebi de Jésus wana
mais lelo nani yango aza na souci babwaka lipa na kati ya mai po ete lobi kuna to se retrouver ke mai wana ekomi na lipa ekomi na Jésus pe moto aza esu na posa ya lipa te moto aza esu na nzala te mais lelo baza bango nyonso na nzala ote moto kuna lobi azolukaka mateya ote moto azolukaka mateya puisque moto akoka kodécouvrir te tellement okoka kose découvrir te yango koza susu na posa bamateya oyoka mateya kimbangiste mabe oyoka protestant mabe oyoka témoin de Jéhovah mabe oyoka ya église de réveil mabe ozoyoka baéglise tout ozolia balipa nyonso nzala ezoya kaka soki omonika paster moko afunga paster teya atei ozokaka poso olia oyoka biloko oyo eza lipa oyo ezopesa vie te mpe lipa wana ata batie bakoretrouve yango te. Ça veut dire mateya nyonso wana ezoyekaka mpepe okanga yango mpe te osalela mpe te ezofaire vivre mpe yo te. Yango wana tozoyebisa bino bokota na 3e testament boyoka makambo ya mbinguni bomoyela bino echange boyeba lolenge ya kobanga nzambe kotambola conforme na nzambe enyokwami mpe mingi ofandi mingi na ignorance 32 ans na ministère noza mopagano. Acte 13 2e verset. Acte 13 2e verset. Pendant qu'ils servaient le Seigneur dans leur ministère et qu'ils gênaient, le Saint-Esprit dit, mettez-moi à part Barnabas et Saül pour les œuvres à laquelle je les ai appelés. Pendant qu'ils servaient le Seigneur dans leur ministère, ils ont servi Nzambe dans le ministère au général. Soko gêné, ozo gêné, biloko ya batu, o gêné te par rapport na Jésus, pour Jésus bilé na yezali ko sa volonté à tata na. Soko ozo lia, o sa le volonté à tata na. Soko ozo sa volonté à Nzambe te et pas à Jésus, nde ozo lia te. Mais soko Jésus tango ya zo sa la volonté à tata na nde azo lia. Mais soko awa batu bazo loba makambo yo bazo ba ke pendant que mutu aza na kati ya ministère na azo gêné, azaki ko gêné nini? Azaki ko boya ko lia lipa o eza Jésus. To azaki koboya kolia biloko ezali libanda ya Jésus. Esengeli koboya kolia biloko ezali libanda ya Jésus. Po soko boya kolia biloko ezali libanda ya Jésus nde ozo gêner. So biloko ya Jésus il faut kolia. Po yango nde okoze suna nzala te. Mais ba biloko mususu soko olie okoka kanza. So biloko oyo basali ko gêner ezali biloko nini? Balinga mikati na nkolo. Mais bato bazana kati ya ministère. Mais awa lelo tellement nyoka sa BBC évangile ba évangile nyonso za évangile ya nyoka bile yoyo bino nyonso bokomo boya ba fufu bokomo boya matembele bokomo boya ba Thompson bokomo boya ba fumbwa ba mbinjo biloko nyonso nzambe ota bato ya maboma po or jeune oyo il faut isale mana mutu nyonso oyo azo servir nzambe na kati ya ministère au côté déjà na ministère ya Jésus il faut ko gêner o gêner nini malinga mikati na nkolo oko gêner nini mwamba mai nguba masangu non. Pendant qu'ils servaient le Seigneur dans leur ministère et qu'ils gênaient, le Saint-Esprit dit, mettez-moi à part Barnabas et Saül pour l'œuvre à laquelle je les ai appelés. So moto a gêné de Saint-Esprit ko ya ko benga ye obi botielanga nano bato yo bazo gêné yo à part bako séparer yo parce que yo zo gêné nini ozo s'abstenir na nini balinga mi mais komona mutu azo boya kolia biloko mais biloko esengeli ko gêner ya solo mutu azo sala yango te. Or soko gêner de Saint-Esprit koya tango ekoya ekobanda kosala différence na yo mutu ozo gêner na bato ba gênaka te na kati ya ministère ya Jésus. Siko lelo bato tango bazo sala musala nzambe boko ka ko gêner te bazo s'abstenir bazo sala grève de faim. Oh, il faut que gêner na kati ya ministère. Chaque ministère ozo sala il faut que gênaka. Pour tango ko gêner muto akolobela yo te pasteur muto akolobela Saint-Esprit ko benga yo
Saint-Esprit n'est que puisque à ce moment-là, ce n'est pas toi qui vas parler, et ça Saint-Esprit n'est pas yo. Et tu as mise en part parce que yo ozo sala et loko yo nzambe alingi kati na bomo inayo oso komi na kati na éclairage okoti na kati na lipa ba pesi yo oyo eza Jésus et koti na kati na mai au concevoir lipa wana au concevoir Jésus au concevoir lobana ponzala ezala isusu te obanda biliali ate biliali ya nini obanda kosala makambo ya buzoba te obanda kosala makambo ezangi tina obanda kokota na makambo ezanga bonzambe biloko wana ifo ko s'abstenir nango balinga mikati na nkolo po tango zo s'abstenir nango nde ozo gêner mais tango zo kota na babiloko nyonso ya buzoba ebake ozo gêner te ozolia mutu aye na basango ya mabe sango ya ridiculiser ya kotonga ya kofinga ya koswana ya koyina ya koluka bato ya problème biloko wana nyonso yo kokota na kati te balingami parce que yo oza na kati ya ministère Saint-Esprit fue banda koyebisa yo boye yo oza mutu ya kuna te yo oza mutu ya koyina bato te yo oza mutu ya kofinga bato te yo oza mutu ya kosala lolendo te oza mutu ya kozala na orgueil te oza mutu otama to mangbongo okaka esu te tellement oza na kati ya ministère okoma mangbongo ozo gêner te oza na kati ya ministère faut ko gêner ko s'abstenir na buzoba mais bato bao s'abstenir na buzoba te mais bazoboya kwanga na mbika bakalinga batia liboke azoboya yango mais baninga mikati na nkolo bwa batama poma devant Nzambe yango moni sikoyo na minute na 3e testament il faut qu'on s'abstenir na buzoba makambo nyonso ya buzoba il faut ko gêner yango ko gêner ça veut dire kolinga te kota na kati na yo parce que yo déjà oza na kati ya ministère ya Jésus de Saint-Esprit ekoya kopona yo et commission etio mise en part oza esu okwa bato nyonso te oza esu parmi bato oyo baswanaka te parmi bato bayinaka te parmi bato bakangela bato kanda te parmi bato batia bato bakoma baumbu na bango yo kosala esusu biloko wana te bato balingi konyokola bato kosala yango te puisque oza moto oyo Saint-Esprit nde ezokoloba ye Saint-Esprit wana eza to non Saint-Esprit bongo te Saint-Esprit eza moto soki akoti na kati na destin na ye akoti na kati na don na ye oh Yesu Hébreux 6 verset 5 erobipo Hébreux 6 5e verset attends comme Jésus-Christ qui ont goûté la bonne parole de Dieu et la puissance attends verset 4 car il est impossible que ceux qui ont été une fois éclairés qui ont goûté des dons célestes, qui ont y parlé au Saint-Esprit, ça veut dire ceux qui ont goûté parole. Car il est impossible que ceux qui ont été une fois éclairés, qui ont goûté les dons célestes, qui ont y parlé au Saint-Esprit, au goûter dons célestes, dons Yabonzambe, où ils ont un céleste. Il nous a bénis de toutes les bénédictions célestes. Ako bénir ako la kisayo don na ako la vocation na ako la kisayo destin na yo. Makambo na soke mona ni kana epana yo. Oza déjà béni. Okusu kozala na nzala te ya koleso muto ya kopakolo ba prophétie ezanga tina. Kopakolo ba malobe ezanga tina. Il faut que gêner biloko wana. Qui ont goûté la bonne parole, goûter au lieu, au goûter au ils ont destin na ngai. Et la puissance du siècle à venir, siècle à venir, ça veut dire destin nango na kosa elango, même na venir yango nde destin nanga na kosa elango, qui sont tombés, soit encore renouvelés et amenés à la repentance, puisqu'ils crucifient pour leur part les fils de Dieu et ils le posent à l'ignominie. Oso yo ki biro kwa ndengo na comprendre destin na ko ya isu na se, ko ba ndesu ko ka isu nzala. Oyaga koyoka Nzambe akosala oboye Nzambe apasa abaye Nzambe alakisinga Nzambe alubi biloko ya lisusu okwea lisusu na babiloko wana balinga mikati na nkolo mutu abanda kobela namoni mbula oyo feti oyo nini oyo balingami okwea wapi Proverbe 15 verset 24 Bible nde ezoloba ngai te soki boswanisa Bible Proverbe 15 verset 24 au goûter et puis au pays sous au pays
24 yango natanga. Pour les sages, les sentiers de la vie mènent en haut. Okwete soko za sage nzela ya bomo ekomema wapi na likolo, afin qu'il détourne de ce jour de mort qui est en bas. Okwesu na séjour de mort obanda koyoka makambo ya bato bafanda na séjour de mort, makambo ekufa, makambo eza na vite esengeli otombwa maomata likolo balinga mikati na likolo. Pour les sages, les sentiers de la vie mènent en haut. Et mes mères, et c'est que vous avez dit net déjà dans un don céleste. Net n'a goûté, n'a pas destin dans la. Nous allons les sous-sauter. N'a pas que ce soit maté à bousso batté, n'a pas gêné, n'a pas s'abstenir nango. À ce moment-là, nous avons ça la fête. Psaume 46, verset 5. Psaume 46, verset 5. Ah, Nzambe, sunga bato bazolanda. Dieu est Nabandi, verset 5. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu. Il est un fleuve dont le courant réjouissent la cité de Dieu. Les sanctuaires demeurent du très haut. Place où on a des Nzambe avandi, des fleuves, des mailles, moko eza wana pona na kosepelisa. Cité ya Nzambe. Motema no komi cité ya Nzambe. Nzambe afandi na motema na. Place où asiko komi kaka esengo na esengo. Esengo de. Ah Nzambe. Nzambe molimo kambanga yoyo. Nzambe molimo Nzambe molimo kambanga yoyo. Nzambe molimo kambanga yoyo. Nzambe apambola bino. Nzambe ayokela bino mawa. Alimbisa. Atala mabina bino te. Apangusa plisoli. Botika kolela. Boyokela ye. Etikala boye. Na kombo na Yesu Kristo. Nzambe akambala. Amen.